bakotaka kaka otala na mfat mitoileta asali makambo nini actualiser des routes mais nazotala ti tozela nano faut étoile d'état alobi tozela nano mpo nga mpe nazobenga bato babonsoir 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 nga mpe nazopartage kaka ndenge ezalaka soki tokoti biso mpe topartage totie bakere ekozala malamu mingi ke topartage bandeko na biso mosusu oyo bayebi te ke ndeko na bango d'etat aza alive baya kokota ke d'etat aza na biso ekozala malamu mingi tobengani naza kopartage kaka ndenge bapartageaka nayebi te soki volume eza bien Yann Marie babonsoir ebeli est-ce que volume eza bien zana na luka na volume volume eza Yann Marie okenda chaker na mona kaka ke Yann Marie ozali Yann Marie chaker ko totie baker d'etat azaka ko partager to bengi bandeko na biso misusu oyo bamonani te ke tolobi ke ya biso élégance RDC eloko ya makasi tozobenga kaka baninga mosusu baya po tosola ensemble biso nyonso toli lisolo moka ya mwa moke ekozala malamu mingi kobenga ezalaka bie esalaka mwa eloko moko boyebi kaka ke ezaka tozaka ko se soutenir esalaka malamu nga mpe nazopartage biso mpe tozopartage ekozala malamu mingi botunanga te bofatu nde nini otie ata musique te bato bayoka musique te nga bino tozosolola kaka boye tosolola kaka ndamu Yann Marie nazosenga bakere RDC eloko makasi nasengi kaka bakere mpo nde tozotala na boye eza mpenza malamu te tobengana ke ya biso d'etat bato balobi peke o d'etat tomona oza no ya kolemba okomi kobima mikolo lingi mokomosu mpo lingi te oboyi na yo te naza nanga nalobaka mpena nalingaka kobima na likambo oyo omoni ke naza vraiment na raison na ngai nabima naloba wana nde ezalaka malamu nakoki kaka kobima boye te Shilo nasepeli komona yo nzambe azwa lokumu soki otie kere ekozala malamu nayebi ke Shilo aza bien, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth soki otie kere ekozala malamu mingi nayebi ke Dieu est vivant ekozala malamu mingi voilà donc nazomonana te eza te ke nazomonana te na nko te boyebi ke chaque mardi bémission elekanaka merci mingi Shilo eza malamu mingi balobi na d'etat merci d'etat lobby ceux qui n'ont pas la tête pour soi comme le bananga kende no za ko lemba ozozo batanka ya kovanda ozokipete makambo ezoleka na mboka nga ya bino d'etat mwasi ya mobali moko na makambo il faut nazala na ba épreuve nde na bimi na sololi na biso bandeko pour to beta na mabakute to luka te to lela te donc faut to ba keleka mbo tozoloba ezabo e belle biche de Jésus balobi muto bato ya nkolo ceux qui to partager ekozala malamu makambo mosusu eza ya koloba na makambo mosusu mpe eza nango ya koloba te lokola bandeko mosusu basali tozomona ese de panama asali mpe ya ye émission tolandi mpe c'est normal d'etat palandaka pa bato Marie-Laure Mwaka asali mpe intervention na ye totali kote mosusu toye komona Sarah Tola asali mpe ya ye donc toye komona donc Anima Kwakala asali mpe ya ye Fifi mpe asali mpe ya ye donc tolandanaka mpe mosusu nabi te nakosala te nakota mpe pa baninganga mpe nazwa mpe un plus maître gauche ba bonsoir ebele ekozala mpe ke avant naloba nayeba baninga balingi baloba nini mpo nga mpe naya koloba nakoyaka mbala moko te ngulungulu na bandi oloba na bandi ofinga tokoperdre bino mo bolobi ke babi soki bino bolobaka na terme ya bato ngulu ya malamu ayokaka matoi nini mibale yango wana lelo tozosolola kaka moke nga nazosolola na bino me bino mo bokomona ngo kuna na tele makambo ezoleka kuna après nga nakoya kosolola na bino makambo nini nga na ye kosolola na bino nazoloba pourquoi tu abandonné ba bâtiment ya église pourquoi tu abandonné yango vous les serviteurs de Dieu na yeka kosolola moke ka pona ba serviteurs de Dieu babane da ko kanganga o mwana yo pino ninga ko yoka te olingolo ba lisusu ni donc ngane nazanga na koki koloba te so ngala bikana lo
donc nayebaka te donc nga nalobaka ate olongo loba lisusu ni donc nga naloba te nafingaka te nasololaka mpena normal nasololaka nanga posé donc ya nalingi nasolola bokotuna nga sujet ya lelo eza nini pourquoi basali na nzambe baabandone batima ya église pourquoi nalingi natuna bato afrique na yango tokende molai te nga deta na bino atiela bino nano botala totala biso na bino mpo toumela te touti bapriere totala eloko nini oyo nga nalingi naloba na poko ya lelo nakoloba kaka mokie mpo esala malamu mingi soki tokopartage video kozala bien totala kaka biso na bino mpo bokoloba oyo nga nakosa etata bato makambo mpo bino soki bosi bomonaki yango botala kaka apres tokozonga totala nango eza nango na video publique totala biso nyonso tu na boye ezalaki ono mwana oyo asalaka boye ngai ngani nasali na ngai eloko te bomoni ndeko na biso bomoni ndeko na biso Didier Masuki ndenge azoloba akolakisa yango apres nalekisa yango ndambu mpo bomona naboyi ke bon naboyi naloba makambo oyo bozomona te bomona yango ndambu bandeko nyonso tu batia yango ndambu me ngata mosusu nakoki kotya te mpo ezosala soni paster okale fo bato bamona te paster okale nini bomoni ekale elingi kotia te boyi na bomoni bino moko paster asiliki alingi te mutakala na ye ebima nga siko nayengi nabimisa na nga yango mpo na makambo ebele ya koloba boloba na nga ki ofa tukende place boye te ifo ka awa kaka tomona yango paster amutakalize natiela biso mosusu totala mpo epesanga makasi nini oyo nga na koloba mpo esalaka bien paster amutakalize bino mo boyoka nde paster azolela wana eza frère na biso Didier tokita totala yango pende ya malamu bolemba te storing bakomeli biso toza na storing na nini oyo elingi nango te na tele na nga naokende nango na telefone na nga parce que ekomi ke YouTube eza na storing wana ezali donc ezosala te YouTube pour le moment na télé ezoleka te donc faut tout le comment ata biso surtout na YouTube totala ngo ka ndenge ezalaka bongana ya koloba makambo na ye koloba po ekomo yo ndo ozalaka ndenge banenge olobi na bango to kosila pasteur abatu est-ce que pasteur asalaki ndenge wana toke kota sule baoba ye pe asalaki yango bokomona ngo après nga na ye koyebisa bino makambo ndenge ezali tozotalaka pasteur ye moko abombi na ye te ye alakisi bato me nga na ndenge na nga kotala te mpo na oboya na nga naboya na nga natala motakala pasteur naboyi na ngai ya tozotala yango bolimbisanga moke nazoluka yango boloba eza ebele boye bokozomona yango te televizio na nga eboyi kolakisa nazobeta ezoya tokomona yango kaka moke apres mpo awa eboyi nango kolakisa siko biso na bino totala toyeba eza nini paster amutakalize mama nakutana makambo ebele o oza pasi donc paster oyo asali makambo moko eza ya soni donc tozoyoka kaka tozotala makambo ya paster ndenge asali biso na bino tolanda ngo mpo ta mosusu bokolobake Nicoleta babi Nicoleta oyokana kala eboyi mutakala paster eboyi mutakala paster non na eza yango ebele meboyi nango kobima botana makambo mpona okende nango kaka malembe nango luka yango ekoya ekobima tokomona mutakala paster biso surtout tozala besoin tomona yango tokotala ye mpo ye moko alingi totala ye bongo sikoyo bato mosusu batie bafoto bato mosusu batie ndenge ezalaka ata toke pa na ese de pa na mabe eza mabe na YouTube ezoboya mutakala wana ozomona boloba na nga totalaki yango ka bolinga totalaka yango pourquoi bino bolobelaka bapaster bolobela mpe bino moko pourquoi bolobela mpe bapaster
Zomon. Tout le bel pasteur, ils ont sengoté. Bon, on a bien été. Bon, on a cabo pour nous m'appeler pour écouter taper na YouTube. Biso na bino toza mopayate to yebi makambo no sonenge zole kanabi to landaka amukie. Loga na télé moi parce que na télé to moi totala ngo mobili. Donc na oba mulaite. Donc na mulaite ba bonsoir ebele eza ya binuka moko boyebi eza Fatou étoile d'état moi si ya mutu moko parce que moi si azalaka kaka na mutu moko eza identité na nga ndenge na bimela nango na net comme na nga yango wana. Bon lelo so bat ba ko tuna botozo sola nini sujet na biso ezali ke pourquoi ba pasteur ba abandonner bâtiment ya église. Donc, nous sommes tous les pasteurs, bâtiment na bino église, où est vos bâtiments de l'église? Ceux qui sont tous les bâtiment église, et moi, les bâtiments, beaucoup de abandonner bâtiment parce que tous en confinement. Il y a un moment que bazo samela na net. Bon monaki na komelaki bino ke église biso nyonso na komelaki biso ke église nyonso tout ya net eza ya kokota te prière nyonso tout eza ya kokota te tozwa mayele na vie na biso toyeba nini tolingi toyeba tozo sambela nzambe pona mutu te 1 tozalaka fan ya ba pasteur te 2 toyaka nde ko sambela penda nzambe po biso za na molimo na biso pasteur ta za na molimo na ye le padre coucou. Donc, tu as besoin former corps de Christ. Mais tu l'as hein? Na katia net. Tu as sambela te. Prière nyonso. O bazo pesa na net o na internet Nicolette Ben Anthony. Et l'obit te que biso nyonso tout kota kuna poto sambela kuna na net te. Internet o ebengami Facebook, WhatsApp, TikTok. Makamso to belo obino boyebi o tozalaka nango. Ezali pona lieu de rencontre. Tozo kutana, tozo solola, eza boye, pona boye, eza nango mabete. Kala, bate bele, basale ki ata base na nzambo. Waka, basia ba net, basia ba internet, basia mobulu, banana, balinga internet, bandumba boye, mais biso na bango lelo, to se retrouver na kate internet. Yango na rotuna bango, wapi bâtiment église na bango. Bango tozana kati ya internet bango bazote ya na tongo na midi na poko misusu balala kate omona bandi lundi tiake suki sa dimanche tozala kama yele biso bato tozolanda bango na net il faut tozala kama yele na lingi na landa losambo nani oyo kokumbela ngami kumbate na lingi na landa losambo nani oyo koyela biso liwate na lingi na mema losambo nani oyo na sima ya net oyo azamo sa na nzambe oyo ngana kosala na ye amitié na bengi na kati ya ndako na nga tozalaka mayele d'état soka lobi bongo pamba te po ba abandonner ensemble base na nzambe ba abandonner ensemble balobi chaque chose à son temps likambo eza na tango nango eza na likambo moko ya kolela eza na tango moko ya kolela eza na tango moko ya kosepela mais bango ba kote ya biso na net comme de lundi au vendredi samedi dimanche bongo ba ensemble na bango ba abandonner. Beaucoup de gens qui étaient basés dans le confinement, mais à partir du confinement, dimanche, ceux qui peuvent être au côté de la kilt, tant que na kata salle na bango bazwa kaka 2 jours na kata salle. Na 2 jours wana kende ko prêcher na église, telemi sa selfie banda côté ya biso kuna bako kanga yo te poza yo moko, soko ko tie loko botemi ozote na kata église. Et kozala malamu mingi. Ceux qui vont faire dimanche, oye dimanche, on te peut pas me dire par semaine, moi tant que ça côté à Kamba, moi beaucoup de dimanche et si. Mais ce qu'on dit quand on vient vendre les biseaux de lundi au dimanche, pour toi yo kaka soni, attaque tu na Hébreu 10, 25 et lobby, et ça on va so to lundi ko to lundi makambe combien to ko ba makambe loba mi wana. Balobi likambo eza na tango na yango parce que ba pasteur bazo sala soni, ba pasteur bazo sala pasi, ba se na nzambe tala elanga ngam na komate. Elanga balobi eza munene mais basali baza muke nenga bakoma basali baza muke librairie wana basala bible nga na yebite
Côté bakata ba papier ya Bible, ngana zala te, biso na bino to yebite, tango sera ba Jacob, ba Matthieu, ba tia bino kuna ote. Ozolana, ba pasteur bazo yokisa ba tout sol, to so benga pasteur pourquoi? Baza 5 ministères, pasteur Azali, docteur Azali, évangéliste Azali, nani prophète Azali, apôtre Azali. Tozo yoka soni na niveau moko to lobaka ke ezaka biso ba chrétien te to mona rappé bato mususu bazo sala mabe na bango mais azo yebaka na ningi na sala eloko nini na ningi na sala oyo na kofingisa te eloko nini oyo kokoyelanga parce que mosai na nzambe asa moto oyo abela na yebisaka bino tongo midi pourquoi biso na bino to yebi likambo oyo mosali na nzambe azalaka muta ba sentiment te mosali na nzambe aza moto akotaka na bandako batu pamba te mosali na nzambe aza moto aliaka na bamesa ya batu bandako ya batu ofonfe ya bandako ya batu koliaka komelaka basupu te mosali na nzambe aza ava sala likambo eza ye te aza recommandé na papa na ye donc nzambe azoyebise sala boye kende boye mosali na nzambe aza moto abela akufa atunaka makambo te akendaka kochokola te mosali na nzambe aza moto akufaka na secret ya bandimi tozomona ngo te tant tozalaka bana miki tomonaka batata misioni omona bazo okota na kata mapangu aye na kata lupangu ate bino tana basaki na banga chocolat ya cuire kala batata kala ate afungoli bible simidela ake na ye okopesa na biloko kolieta simidela ake na ye mais ya biso ya ba génération na biso ya toutes sortes de catégories makambo bozo sala bozonga na ba ensemble na bino ceux qui ba fungoli confinement bokende ko sala makambo ba soni na ba église na bino botike na biso ba net parce que toza batu oyo tolobaka makambo na biso na net soki okotisaka église no 3 fois par semaine te ya bango ndenge wana 3 fois par semaine eza mabe te eza lokola neti toloba église mosusu biso tolandaka baprière wana ezalaka baenseignement ezalaka intercession ezalaka eloba mabongo mais bato mosusu oyo babengami na bango basali na nzambe te yo moko forme na yo kaka église no kaka depuis kaka confinement oposakanaka na bato mosali na nzambe abongaka boye te totikana makambo oyo tomoni lisolo ezoleka ai passer na biso ya Brazzaville moyen natanga komona ezate parce que famille na ye elingaki na benga te na benga ye te ndeka na solola ki na grande sœur yango na ngi to solola yango na pokwa lelo eza soni eza pasi bokolo ba longwa baza ba Brazzaville ba bandeko na biso ba congolais te baza Congo Brazzaville bandeko na biso toza bandeko na bango oyo esalami na Congo Brazzaville yango pe salamaka na Kinshasa toki kotia boye te yango pe salamaka na Angola toki kotia boye te toza kaka mutu moko biso nyonso mais ezosala pasi ezosala soni donc tozomona mutakala ya bapapa na biso Bible ekuti elobi ke bana bamona mitakala ya baboti te mais biso tozotala mutakala ozoyeba ke oyo mutakala ya nani ya pasteur tel mais otale boye ta mutu aza c'est frère aza pasteur te tala ba pasteur a malamu baza mukie sur 100% nga la pesi bino 22% ya ba pasteur a malamu ngam na lobaki yango balobi elanga eza monene mais bino boza mikie tala bozaka ya muke oyo ya malamu to botikali botika topesaka bémission na kati ya YouTube po boye eza malamu te eza soni ser wana lobi na nga lobi a deta na lingaki na sola na yo ke omoni makambo eleki yo babimisi pasteur oyo mutakala pasteur wana aza pasteur te c'est un frère avant na France frère wana Siloé donc aza frère moko auti Brazzaville Kalate aye na mboka na biso oyo et puis vane moi so apesi ye mukanda asala epe système wana yaka na sukola yo na se ya ko sukola ye nde yango esalaki lelo abota ne mwana pa pesi mukanda yoka niveau basala nzambe mususu bato mususu bazolata elongi ya Jésus po basakanaka na bato po abiki kaka po elingi koleka na tele te tongo totia yo wana ye mutu amona na Jado Makola mwana mobali wana tanga moni confinement eye po confinement oyo pe nokeli biso ba problème confinement oyo esi bato pe batubi e bakisi bato pe bana e botisi pe bato mosusu nde confinement oyo yaki na ba makambu nango bandeko mosusu pe bazate bijou matadi bakena bango na sa ba confinement donc eza na tango ko boye eli biso makambu moko boye ya mabe ozomona mwana mobali wana tanga uti Brazzaville ye azwa kitana ye muke ya kofanda mais na tana ye muke ya kofanda asali nini abandi kote ya na kati ya internet oyo ebengami Facebook
Facebook bofinga ngo ezala place bandumba bino basene na nzambe bino ngozala na Saint Esprit orara awe ezesika bandumba bana na balobaka ba mériter libala te o boyebe mwasa bongaka na net komona na te siko biso na bino tozomona na wa bulandi biso kaka na net pona nini bino pe batima kuneza ya kokamamba bibo kuta na te mais kumbande dimanche soke na côté ya kota kuna cha selfie te ya bandimi kuna botikela biso terrain tozoka soni yaya wana mosele wana nzambe bobenge mosele na nzambe abandi ko prier kaka na tanga ya eloko ye biso ya kubata mananda ko biso nso tozalaki paniquer mutu nso tozalaki coincé mutu nso tozalaki ya kobanga atikanga na prier nazomona bato bazokufa normalement penza bato bakufi ebele mwana mobali wana prière ka ndenge mo ba partager nga na partager na sentiment teo bo ko tinga nga loko partager nga moko soko na yoki penda conviction nga sali na partager ngo pena lani mate ya tina suka ezate ke bato na baza mabe mais za ndenge na nga na kenda kenda te na kenda ngulu te tozala mayele tala muninga bakamba uti ko sali na ndako po likola bato to kuta na bango na net yaya na ya koti prière abandi ko prier kuna abandi ko prier wana leki na ye azata na ide wana te leki na ye azata na ide te ke aya ko prier mwana bato azana 25 ans asala ka ba musala na ye ya bien azana ye pe bien na ndenge na ye akenda ba misala na ye bon ayebisi yaya na ye sebi yaka to sambela tozana makambo ebele na kata famille to ko tika boite photo sambela yaya o sambela atindi lien erbo soke leki kota kolala te to cheba kere kozala malamu mingi botikinga moko na bana kobeta kintoeni allez moi c'est pas comme kokota ba comme ko partager na ba famille ba surtout ba comme ko prier ba moni peut-être tane to na confinement ba donc après to ko ça une année na ko batama biso na mindele oyo so bango na butu utano bato mobima bakanga na butu bazokanga na butu so pe na butu basala makamni le kakawana biso pe to yebite balabi pasteur wana veillez babiso kala bien so prier à okondi matin frère na banga Brazzaville a prier na munoko na bango so bala munoko ni kunai so ka le koko na ye allez quoi allez na ye calme allez et bandi veillez de prière tina ndenge to ko commander lo bazaki na prière il y a 21 jours moi so wana grande sœur alobi leki na nga fatu okomona ta trace ya mabete na mutuyo soka simbi prière awa biso surtout toza bénéficiant et bénéficiante na kata ba prière na benda leki na ngai parce que tozo traverser na moment moko donc moi te expliquer exacte pour za makamba famille yes ko na place wana liswa mabemba moko etali deuxième sens parce que ye alingaka makamba ko sukola ka bato nanyango bato ebele to vanda to beta boule to beta calcul mabale beba bango na makamba ko sukola ka bato nzoto nana yebi yango biso na bino toza mopaya te na makamba Élysée soka tipesaka le bouche en bouche na mwana na poazwa souffle de vie wana eza Élysée ba makambo wana ebebisa ba vie ya bato ebele mosai na nzambe oyo abengami mosai na nzambe alinga bondela pona ota mosusu na libumu akotinda mwasi na ye to ba protocole ya basi to ba intercession ya basi bosimba ye ya loba maloba nzambe bato bakisa biso maboko na mutu babebisa ba vie ya bato mosusu bango mpe bacontribue ya bandeko na nga tozalaka mayele toza bana mikete mutu musomo na kaka ngaye nazanan oya yo 45 ans ozanan yo 46 ans ozanan ban oyo kutu nazo beka lisone mwana 25 ans leki prière engindi pasteur bisukula engindi atala bite na lekana et pas ya leki atali leki po ya landakati atala bato bazana fonction atali leki asa bien asa cadre quelque part asala kana ye webi bano bazala awa azala musala na ye ana mwa church na ye asa très bien na kata famille azala kwa mwana suka abandi ko diaboliser mwana kaka kata téléphone allô bonsoir na munoko na bango ekoti so baloba munoko ni na bata braza ekoti na nini kuna ekoti na boye ekoti ezonge ndemo zana bandi ko diaboliser ye po basali na nzambo so babiba o babanga ka nzambe te so ka lobi a diaboliser ko diaboliser à 100% pe alali yo pe atiki yo to abana nikete loba bolingala kibino mibale na bolingo et comme keto lala na biso c'est normal mais o ezake na likambuke akucho na likamboko songolo to ezate a fondé na po ya ko beta biloko ça se passe pas comme ça abengi mwana wana lobi omone ndenge ezali awa wana na Facebook bayeba ni boyete mais bate kolo moko
alobi yo monene ozali wana ozana milimo moko yana bino nenga zana zokufa kala te il faut ngai na bondela pona yo il faut nga na bondela pona yo na longola yo molimo wana na kosala 3 séances na kosala 3 séances parce que ceux qui nga na sali prière pona yo te yo faut kata singa ocha limite ya liwa na grande sœur na yo ceux qui te grande sœur na yo ko benga mamokufi atala lobi oh papa ezani na bandi ko diaboliser po nini mokufi azandoki azala misala mabe abandi kokotsa mwana makambo mabe mwana comme kokima ba sœur na ye mais ba yebani kaka na net boye ba yebani te parce que abi bon na ko le Canada ko pona ça le premier soin na ko ya ko sala yo na ko sukola yo na ba vino na ko sukola yo na boye nzambe ngape na yebi na ba verset te bino boye ba verset donc ba sukola ka batuka na vino ti le po makambo na ba si ebele ba sali ozomona ba sala amour donc mona mutu muso sala amour lo la bango te ba o ba banga nzambe te to ke na bango na bi bazamu oya malamu bazamu ke bino bo umela to ke na oya mabe o to moni mitakala wana baso la telongia Jésus pour pas bebisa ba vie ya bato bocha bato maboko bato batelenga na ba vie bon pesa bato ba bisou na place sengeli passe na monoko na linu ya ozwa bisou kamata ben po obonga nzoko zo boma mutu bino boko changer mu colonie botika ministère nzambe bato bazala bango na kinga o balingi ba bema ba charge ba mema ba charge yo mona bi mosali na nzambe yebisi likamu na tongo na 14 ya ma pasteur ayebi au moins la pasteur zo tongo na mundi me nzamba zo sala pende ya minene pona nini na kasi to moni te nzamba saleli pona nini yo betele ki tata pasteur le sola ke betela mama pasteur elalité komi mais mosai na nzambe loko balataka eza vérité moke bango bandima ko kufa pe ko sekwa na Yesu ata problème ndenge nini mwasi na yaza na droite le bekuta na téléphone allo papa boni mais ouais ezake yo moko mwana confier ye ya ndo sa mère mon ndenge zana sikola minute mwana wana penza ayebisi malira nazo ya kosalo séance à liboso aye frère na bango wana pesi pa adresse ba yeba na ka na net au Facebook oyo mboka mboka te soko pesa la cimetière soko pesa la rond-point ngaba soko pesa la des bonhommes soko pesa la nini soko kotite muteme bonga te loko oyo Facebook ona yebite nzamba sunga bango ba benga tango sika ba documento se rencontrer biso na bango ba ye la biso vérité parce que Facebook ezali lié ya côté ya parole de Dieu ya ko ramener ba peuple de Dieu ba tika mabe soko sala ka mabe tika o boya côté ya biso vérité ça pona ko prêcher milimo ya batu bo gagner bango bo mema bango na bâtiment et biso to comme ko mema bino siko ça na sens to mona ko tata mukolo na boxer aye première séance na ser moko ye parti kinzo parce que ça diabolisa ki asali ye première séance kwatala ça c'est bon c'est bon deuxième séance aye asali deuxième séance c'est bon oh moi Nathalie c'est bon quand on a c'est à 21 jours à bengi lisusu merci pour la bakère na bino salinga bien à bengi lisusu ta molimo ko bonne zo sala tu vois njoka netaka zo benga tu vois na bazana prière en ligne makamba ba prière en ligne oh tozala mayele tozo kokufela ka batu to mtu muto yokoti mungongo na kata ndako koti sinde ndoki koti sa mutu oyo kozala bénéficiante na vie na yo ke ozo koti sa mutu moko boye so ko tia yo bulu yeke yo moko zape na bulu yeke bokumbani na babulu yeke tozwa mayele ngako na kima na katoliki na zona ngama nini te comme ekatanga tonka na ishuaka mbango ngana kimaka na so na vandi chile tu komso na esprit ko tanga mina ke melelo komi ngo ngabite na tika na baba o mwa mtu na ngai koma mdene ko mama mike ozo mon abengi baza bango na sona ligne ndenge za kakotsa mama ke babitala batu na ligne boyena ki bo moto boye pasteur wana azana église c'est un frère oui baba c'est na nzambe mena batu muso benga bango ba frère balingana bango ba bien aimé ba muso balingana bango ba grade wana te bo muso ba yaka mona mapeka benga na za homme de Dieu archbishop ngana za boye kobo na nzoto o mona tamso yomo ko to sala be kobo te me ya ba yebo sala mu yo poussa na te ba sele o mona bango wana o babanga nzambe te ba yebi ko sala bolingo ko bosa na mobali na mingi mabale kufa yo ndenge nini kuna o papa ngana zo mabota te bonga mona zo longolo bilamba na zo sala o liboso leka kuna tango ko sala tango ko tana na mwasi na yo na mobali na yo o ko swazeni tanga meki boya kanga na comme ko boya mobali na yo e ba kamisa na kata mboko
ngalo bakande oui bolinga na bino c'est bon okolinga no pe mutu no bolinga ni bino atazali musala nzamba ekolinga yo po lingi po ya kolinga yo ti bolali na bino mais o ezaki ebando sala maya lokuta ndezama be kaka na kati ya prière nzambe wala bakomi na nini 20 jours ezaki jour 20 jours ezaki jeudi nzambe yoka mawa milimo nkolo kanga kuna zonga kuna soki yo te mosusu aza te po famille wana penza babaki prière epa na biso vraiment eza nécessaire fatu bamoka kati namoni kaka lelo tokataka po mwana wana ntango ye asengaki ye asala ye 3e séance mwana wana abengaki grande sœur na ye malgré tout ya diaboliza qui est boyebi l'église ebele diaboliser bato ekaboli bato tomando quand église ba tete la wana banka makabola ka bato nzoka de beto ebele basai na nzambe ebele bakabola mabota bakabola bolingo bakabola mibali donc yemoka yaka na kati ya ndaku azoya kote liloba na nzambe azobeta nde pe biloko na kimia so mobala komi ya koti na ndaku bozongi tout droit bamakambo eza ebele mwana na bengi grande sœur na bi ya ngane naza awa limbisa ngai pone na bengi vraiment na yebike olinga ko zo téléphone nga te mais nazo expliquer tala nga yelinga na makama bandaka nzambe ote yo benga na na makama bandaka nzambe tala pasteur o asa ki première fois salinga yi jero sukola deuxième fois ko sala nga ngoli susu ayaki na mutu yana tuna yaki na parce que o wat o yo kotisinga o kotinga na line na prière na ye ka yo na piso ka lobi bani no ndenge ni ya na bi nazo ndima te po modeli soka simbi ko sambela ozomona likolo na se ekutanaka excès de prière ozomona lokolo likolo lizobaluka omona lokolo mokili ya sika omona lokolo makambo ya bien so moto azoprier to ndenge esalaka babie pa paster ya malamu oyo azobanga nzambe boto nanga tokoyeba bango ndeni na bilembo mosali na nzambe ya malamu alingaka bajete bokobenda nde na bilamba yo acamarade na ye akoyebi so vérité tika liboma tika ekobo tika bakuti tika moyibi akoyebi so ate oza mondimi na kati église nanga soko tiki moyibi te ekosimba te repens-toi parce que lien oyo ya yeni internet bazo ramener biso bazo teya biso bazo ko enseigner biso nakoki mateya wana eza boye eza lien moko eza public mpona kozwa koteya bandimi koreganie bandimi komela tomela lobi so oyoki mateya lobi komela tomela te eza nde losambo nde eza auteur. Voilà. Le sambonde yango ne ko isaka ba mire. Voilà. Oh, problème na mo ko changer pour la prière moto a lobaki. Seigneur, so kote na mose na nzamba solo et ça que loko moko boye na nzoto. Mbamoko yoki malili na nzoto tete. Voilà. Mais voici Seigneur, nazo prier. Ozo bisa nzambe makambo eza ya yo. Boko le balanga bongo to bandi l'église le to bandi l'église le te mais bango banandi biso apoani. Po ici ko ezaki ndesika na biso balobi. Baye ko sala nini? Ya malamu boze la ba fura confirmer si la bokende. Nabi na biso to ke na Hébreux 10:25. Bonsoir Nicoletta Ben Anthony. Oui, je suis maman Koulouta Rachel. Yana lobi ote nandimi te pasteur na ngai o kato zindiro na biso mundu kutuba ye aaki ko sukola bi asukuli bana asukuli ngai penza tanga sukola ki makolo salinga séance mba mi bale sikoyo ya misatu ayebisinga ke il faut accoucher na ngai po alongola esprit ya liwa oyo ezepa na yo ya na lingi ya nanga okufa te tala makambo azoyebisa nga naza occupé ya na lobi mono pa okoko safatu na yebisa na bibengisa ye aya na ndako soka ye alinga sala makambo wana yango boyoka zo baba piéger boyoka tina piège alobi soka alinga sala makambo wana bonsoir ebele Annabella soka alinga sala makambo la Léon bonsoir soka alinga sala makambo wana nga nazalaka na mele na musika benga bato intel baza pembeni na yo bato wana baya po bazwa ye na maboko boyebi ye te kaka ndenge tomonaka na net pasteur aza bogar boye pasteur aza lokwa leki ya Michael Jackson aza na biloko akata modele oyo est ce que pasteur wana lembi kolala nanu basi pasteur wana ndenge azala so batikele mwasika ndenge namonaki boxer eloko ne eza ya kompanzi eza ya kolala te nalalali mwasi te mais asa sisi tozwaka mayele ko oyebi biloko neye kolona na kati ya ndaka mwa mwasi ya bato ntango akomi
non que tu veilles si tu es qui peut pasteur séance et ça a élevé jour nini dimanche pasteur a communauté tozo kata kaka to continuer ka le mardi pour ça ya nzoto pour ça rolala moi si ye muninga la te boxer à Versace ye muninga la te boxer à roka ya litoko ye muninga ayo ko sukula ndaka batazo pa msape ne soumet o hôtel bo mosali na nzambe quel genre ya mosali ya nzambe mosali na nzambe basa ko humilier boy e bongaki ata okima lisumu a nzambe kimala yo lisumu te okasango ke bazobeta yo abengi bandeko na ye bazobeta omoza na bilamba na nzoto na kodefendre yo tina suka paster moninga na kodefendre ngai nela kodefendre yo ndima te mpo bakuti yo na bilamba na nzoto bazosala boye pourquoi mpo balingi bahumilie yo balingi bayokisa soni osambwa mpo na ka ya satan maboko ebetama mais siko yo bakuti yo paster système ya tire abengi ye pasteur abengi ye moko po mwana nga confirma ki ye abi oui pasteur na demi séance ono lobaki mais tozela ba prière si la pasteur aboyamo abi tete tozo stopper prière yo kelengiti ala la litama mwana poto afungola makola mwana poto pasteur ye kwasa oganye mondimi ndengo na fa gane ti sa makoloti abi ili foto kuta na ngana yo na ndaku pesa nga adresse mwana lokwa pazaki kode na ya na yazui adresse una pesaka Oya Nino, on a ta séance église, bon, on va continuer, bon, quand ça vient le cas, on va continuer. Quand on va continuer car bon demain bon ça pas de problème même les dimanches même les mardis c'est bien ok merci parce qu'il n'y a pas de problème. Azo kode yana tant passé azo sur l'endroit ande bango nyonso tu wana bazana ba ligne yana ya sa yeba kike leki nazo kilokutana na pasteur yani pesa kode na quartier pa ba vie musu bazala ka pembeni alobi mobala mwana wa kozala te fo bokuta mutu boyenter ya mobala ya kokuta e pasteur a telema ye ngwana na ye be ka senti pasteur ya ye mukata la ka bo pasteur azo sonner na se ye pa za kokota oh pasteur a hebie penda ka ndeto sola bona ba net ndeto mona na esa na ngoma bete mais basala nde batu ya sembo pasteur a ye bon, bien. Pasteur, yo mo ndengeni. Ote, eza mabete. Bon, na mona kana yanga moko, po eza ba séance moko, bato musu ba kokozala te. Bon, en tout cas Bible yo. Boyeba de Genèse Apocalypse. Pona koya kokosaka, kolobaka makambo lokuta na kati ya Bible. Est-ce que nzambe yebisaka bino ndengwana? Côté batia ministère na bino biso tozala kate bobota makana ngona libungu bandeko na ngai. Tanozo ba pasteur lokuta. Ya solo te. Ministère ezalaka établi utamela libumu ya mama soki mama bota biso na mama pasteur na kata nini dans ba bandeko na ba msu ba pasteur bala bandeko na msu ba pasteur msu ba pasteur na isa wa mo bino mukobo mi kamtaka na meza la wana po ya batu na lobaka na ifo ko tamla na ko banga nzambe basote ya biso to sala be fort yango sera na lobiye mo pasteur za ko te ya biso to lala na mibalite. Aussi sa séance à 21 jours. Mais il y a le 21 silité, tout ça on a 19 à que nous la leki na ngai. A sukolaye alalaye. Est-ce que ça a sens? Aïe c'est pasteur mata, ba mati ba komi wana. Ba mo pasteur tanga komi moni courage ba na boudin o ba leka na kiso ba beton. Ah bien, je peux me laver, ça bien non problème ezate, pasteur sukola na yo, eza na problème te. Pasteur a koti kasi pas sukola te, po ba ya ko sala makambo. Tanga koti atiki pe biloko na douche bilamba na ye nde ba mobilizaki mokili ba kokuta pasteur siko boye bisangai pasteur oyo azobanga nzambe nano simbi mwasi te mais loko eza ya kotelema ide na oyo ezalaki nini position na oyo ezalaki nini projet na oyo ezalaki nini ata na se ya confinement okoki kote ya boye mokolo bakofongola babatima batu balandi yo bozwi mwa kikuku moko otie batu encore batamangala balandaka ngulungulu balandi yo après alesima esalamika ndenge ezalaka tout yamba nani allo Allô? Ah oui, des filles, nazo rappelons dans 2 minutes. Nasi saka mukia comme ça nazo zwa bateau. Merci. Ozolanda, pasteur akoki kokanga motema te.
Donc dans azalaki wana asilisaki déjà kosukola abimi ne soumain mwasi azozela ye. Comment yo pasteur mwana koko yebiso na niveau ke koto ke no sukola mwana oyo yebite omona ke kaka na net oyembala liboso na ndako na ye yambala mibale oyebi pe kazape okipe alolongoli na yo kaleso nini bilamba olongoli pe sengle okokota na dusha batu ndako yo futaka te ndako yo bondela milimo wana kuto bimisa te kaka ndebo kutani na net na se ya confinement olingo bando beta biloko pe na se ya confinement pona nini boyiko menga na pesa ki grande sœur wana faute na yebisa ke eloko aboye basutenaka te ozalaki obligé te yebisa leki na yo akotisa ye na kati ya ndaku tanga lobi ke falala ye asale makambo Élysée basalaki ye ebongaka pese accepté po alingaka lala ye makasi kotala pasteur wana soka lali yo kokotelema te ebongo sibonga na oyoka soni yemonga yoki soni tenga siko na oyoka soni poani yemonga l'accès loko ninga ko nanga na kotele loko monte na omona bazo bete pezo kita te o sorta mbala ndenge nini yo ameleki biloko nini bandeko papo oyo bandeko chitukani na pesi grande sœur faute ce qui nous yaki na mundoki abomaleki na yo loko arataki liwamba la liboso omongo bokoti ya deuxième fois te loko andeka yako yobiso na sima bo bande ko lobana te il fallait pas pesa accès au diable oyebise ke fungo la porte à kota tanga sukoli nzoto bo yebi yete azo pangusa na esui bo yebi yete mais bokoti na kata ndako po asala makambo ya mabe tozalaka mayele to longwaka ba fan ya bato eza bien te ana bela ngala kokotisa mutu moko boyeka ate tokuta ninga na net lokola tozalaka na neti nazako ya mama ye akoya na mwasi na ye ayene kala ba pasteur banota mon équipe intercession botambola na bango te poani po ba posa ya nzoto eleka bino ba bula biso moko tovanda ka tokanga makolo mais ba pasteur musu ba banga ka nzambe te comment bazo kutolo ko telema makasi boina ndako mondimi comment bazo ko kutolo ko telema pe ya mupandi ya ko telema bongisa ngo tout droité pourquoi bozo ko fingisa ka ba chrétien pourquoi mutu muso ko mona kata musu prière leki na net boye pasteur azo tina ba prière mais ba beta ba kutaki na bandako ya bato bozo ebele ya malamu baza muke pezeli botika ko abandonner ensemble botika ko abandonner ba bâtiment na bino siko mwana ya mwasi na pesi ye faute pourquoi na yebi ko yebaki na yote mais yebisanga mokili nini ekondima ke mutu wana lali yote batu bakolo baki abeti yo biloko donc sérieusement soigneusement beti na ye parce que modèle kaleso wana efanda ki bouta ko beta yango ke ko sukola po biso to lobaka makambo bongo atamangala mutamangala ko peso na makambo kitoko na santé abelisa ngo vitamine bakolo bateke te asimba ki eta kende kende liboso ko soba alongwa base déjà ko sala match c'est si la ki yango kende ko sukola oh non to me mama kana ba sentiment te ba église union so eza batu no so batia ko maboko te ministère union so to diembelaka kombo ya pasteur mais bango so baza 5 ministères ya malamu bazali gloire à Dieu babito sangsate baza 32% donc sur 100% 32 ya malamu bomi luka bomi dusola bino monga na ko dusolisa bino te bandumba na ko dusolisa bino te nase ya confinement nase ya pasi nase ya ba problème ba famille ezu ba problème mutu muso mwana moki na tongo abenga mi ebemba chiki bana bato bazolela na mabota na bango yo zo ke kotika na mutakala na kata bandako batu bakotele be mosel na nzambe mosel na nzambe te tu es frère ata bango pe basel na nzambe bazalaka ba frère mais pone ko sa bloka boyoko biso za na droit mona mitakala na bino te ata ko doit vrai pasteur te. Pourquoi ko humilier Moussa Nanzambe? Pourquoi ko tenter Moussa Nanzambe? Ne pas tenter Moussa Nanzambe ndengene. Moussa Nanzambe. O benga Moussa Nanzambe. Nanda ko mundimi na butu. Aye ko lukani. Akoyana ma pasteur. Baka moko ya grave. Ce qui na balité na groupe ba intercesseur. Bakoya ba prier Nzambe. Doba ke yo boya bakende. Bala la pongi. Na nzela ya téléphone. Ata azo prier le muta malade. Akotanga ka ba numéro. Mais akopesa kombo mutu te. Azo bomba secret ya mpate. Alinge bimate. Po biso ba songi toza l'église. To okende ko bimisa. Mais basala Nzambe do to ko tonga na bango.
Quand on va dans le centre, on tombe très bien, on tombe petit, là il ne se peut bien, on va dans le centre. Quand on va dans le centre, on va kaka. Tout le monde mutaka la wane bini wana. Et bon siko mutaka na ya ba misusu eza na ba téléphone. Boye biango po siko na bisa bon ça la attention le ba ko na bisa tasso. Atasso ko na bisa lo baka. Po yo mo la musa na ndaba zo côté avec action. Mais ba photo les a partout. So bandika maté ya mutabaksi liko kwa lomba si ça to ke la na biso. Ça no to ke na so la la o. Mais ba oyo baza ya nzambe bazali ese ngana tenge bino komba batwa o koma tenge komba batwa na lobi bango nyonso tuté na lobi ba oyo bazo fingisa evre ya nzambe bozongela bâtiment na bino kala te ba ofungola botikela biso Facebook na biso na ba TikTok na biso makambo na biso so botika bokende soki bakangi église kula bâtiment ne bakangi soko bote ya deux fois na semaine bo continuer ka deux fois bokende na biso ba 5 fois te so bote ya soki de lundi dimanche na tikala ko mona te bozanga na ba qualité to boya temps plein. So boya temps plein. So ko sala ba intercession mercredi. Yaka na biso mercredi. To ko bonde na nzambe. Kasi o yaka na biso kaka ozoti na biso makambo. Mais na se na ozo sala ba makambo isaka kati. Tokeba na ba prière en ligne. Tokeba bande ko na tokeba mama. Oyo kumba super mais mo ba kumba kate. To so benga na fifi tomate ngaka lo bana biso makambo. To yoke nalo. Fifi ninga lo bana biso nini. Alinga sala mo intervention, OK? En tout cas, le lèvement de téléphone, tu peux pas bien dans la salité pour ça ma camamabe. Mon sœur n'a pas une bénédiction à Katanda. Mon sœur n'a pas une de maudire battu. C'est comme la zone où les locaux les servent pas battre son mot dans ce bâtiment. Bon, t'es là à côté l'eau nae. Bon, t'es là à côté l'eau nae. Balobi maudit soit. Moutou à son monde à moutakana ya tata nae. Ata za tata na bisote mais aza soi-disant. Mosani moko ya nzambe. Oya za esepelisa. Oya koka kokanga posate. Oui, monsieur n'a jamais bakata tout droit de moi na bongi ça pour que tu me pandi là ta boxeur classé mo kitoko comment mama buzoba buko to ke na na fifi ngani nga buzoba te ya ponga mo buzoba na tika ngo ya ngani nga buzoba te bon buko te ya bien te to vona ka boni mutakala kingande bien ce que c'est que bimi mutubakanga nga mwana alinga bana na baleloko ni na fana na lobi koma mutu na tangi komba mutu na bibo zande mukie o baza basai na nzana o tu batikali ba makangu na biso na lobi mabe te pour nga pili boza na basai na nzana le roi na nzana na ta versité quand tu as pu bino Hébreux 10 20 25 beaucoup de kotanga ngo siko boninga na décortiquer te bozana boni boyko mutaso tikala mutakala nga bino bozo sepela oye ko ya na ndeni te mutela mabe nandaka bato mwana bata 25 ans. Alors Fifi tomate molobeli kamata bisou maman. Kamata bisou. Merci Fifi. On a déjà là. Nous t'avons quoi pour la bonne zangai et mon Merci d'être merci vraiment. T'as la confusion là, so. Il faut que ça deux personnes. Bazuya. Moi oui. Bayokana na bandikola bakanga pasteur wana batantaki pasteur soit disant to yebite ndenge yo lobake. Basala ba prière en ligne tia ko prière pour na ko sokola Fatu komona likata mobala ndenge vimba kita na slip. Ozomona Fatu kota bene loko mobala ndenge pasteur wana mon frère ndenge alaki na slip Fatu yo ntipe mtabina douche mo basala ite. Basalaki na bango Fatu yokana bilengi na bango apoko yoka bilengi nde mwana na kaka saki plan na bandeko na bayeka pasteur na slip. Donc là si mwana na reketaki pena ndenge bakali pasteur si pouvait pas kaeka sa vai na pardon ba beti bilo. Fatu pasteur lelo ko telemi bongo. Yo mwana eko telema. Yo mwana eko telema.
yo so mona muto e muto asa meka nkoro mona nde lo ne tele makana oh fatu ankolo yo ka oto mona mona ba TV tene ba lo ba mama ankolo na TV ba lo ba mama nkoro to ba mama ba teka bilo ka kindoki nde ba lo ba TV ka ne za lo ba ngo ba mi ba nde ba beta ka masolo na ngo fatu moni pasteur wana aza akoza azane faux pasteur te azane vrai pasteur to landa ka mate ya fatu to landa ka mate ya pasteur ba satan asaleli ka pla akoisi nala koisi satan bongo nanya kokwesa pasteur abatu ya fifi yo so mona satan yo mona satan o mona satan omona te fatu nanya kokwesa po sentiment sexo moni sexo ba ba kota lifelo na ngomi so la ingano na moi moni lifelo ya sexo ba to kota bele na lifelo po na sex fatu omoni ba nishipa oyo ko ezo pona te basi azamta sentiment basi nenga zana abala na ebite tamsu yo yeba po solena ba basi abala ana bala te abala te kana sa kosukula nde asukula ki moko nde apesi ye mukanda wazo vivre na o baboteli mwana moko a eloko te aka frère ana batima te me aza makamanza aza ne pe pasteur te ngo lobi oui aza frère fatu mwana mobali azo sukola mwana mwasi yo buleni siko nengo zana mobali moko azo masaka ti ko masa na zo ko masebo zo kende bo kende yo sakana mobali azaka mobali yo ko mitika mutakala te bo pasteur azo sukola moko le pasteur azo sukola soki frère wana ozo yeba te ke foko nengo sukola nga aosimba nga déjà bando toucher nga te me fifi asukolaki ye te séance wana yaki ezalaki ke abeta nde biloko mpo alongola molimo aliwa ya grande sœur na ye na nzoto ya petite sœur mais fatu yo asir ke nde baza babetaki biloko te po otiatikala na silipe wana nde eloko ndenge evimbaki parce atushaki te foza asa atushaki deja eloko etelemi ye soki asalaki te mpo mbai soki motusho deja eloko etelemaka akoma na posa kota seke deja le eloko etelemaki akomi na position azobima wana na douche nde bakokanga ye fatu ozomona eza mpe foti ya mofi wana mwana wana fatu mwana ana pe mwana ana frara bato wi me mwana ana pe ata bakosukola ye ye moko mwana ana azomontra te makambo lelo eloko ezobomba meza te internet ezolakisa makambo nyonso azomona te ndenge bapaster bakosaka basukolaka bato omona paster apo osukola alali yo etu ya ndokomona ngo te basala amour makasi na internet na bapaster oyo basukolaka bato deja frère azolo basukola mpona esprit de mort imoko misosola te ozomona siko bazwi pasi frère bato babandi kobeta ye babandi kobeta ye wi asali mabe mais fatu basanisaka soso na pese te soso kotoda pese okai susi nde babetaki ye okai susi nde babetaki ye susi eza te nde babetaki fatu mais nazolobaka basanisaka soso na pese te polo yo mo mitike nde naabona mitike naka mutaka na mbinga nango basala zosukolanga yo kasi paster eloko ne etelema te fatu basanisaka mwasi mobali te kaka boboya mwasi mobali te bato oyo basala bamassage wana batangela yango akozala na ide te na mutu ke ane nakosala massage te ozala te sikoyo yo frère mpo soki aza paster soki aza frère na ye te ozomona fatu likambo yango ezozala mwa flu oyebi mpo na nini nayebi te wana eza na ndenge naomona yango mwa flu azwi na ta na ye eloko etelemi fatu etelemi dalevie te ntango so esa betaki akotaki ekava asepeli esa ekomi siko na ntango ya masolo bandeko ne baye po ti ndenge bo wana etemi ti baobeta mwa mbala bato azoba bopiégenga ti baobeta ye wana deja sa simbaki ozomona ndenge oloba oza na raison lelo bato bayebaka priere aligne ni bakota mpo bato bakotaka dans le vide oyo atindela bato mpo lekala makorona ebandi bato ebele bakomi koteya na internet eza mabe te mais soki ozoteya ezaka te boganye bato kaka na internet soki otie priere soki obi bopartage lelo meme bapriere aligne oka tolandaka biso nyonso il faut kopriere obi nzambe paso na olanda aza ya solo koma paster mpe bamagie baza ebele bafo paster batonde na baona ebele na bainternet oyo ozomona bafo paster baza ebele po ekomaka priere ye bopartage bozotindela bato moto mosu amona oloba
occupé te donc ça va continuer à la frère au pasteur ote mais on continue le abe ya continuer à la ngati ngati na matière qui mais ko to ça mais matière la bino ya combattre wana eza mutu donc ninga zo sur la likamu nae ozomona d'accord fifi ba pasteur ba tondi ebele na internet ba faux pasteur ba zebele ndeti frère wana ane pasteur tazane frère ozo prier ne kana ligne mba mo ke asukolo na sauce ni kasi ba eza matelo bo basi ebele balala bango bongo ti bamabala ebele te kufa mpona makambo oti balalaka wana bakendaka sukola na frère moko mobala pasteur mais frère ake sukola ezala ye alobi ote frère moto alobaka sukola ye sibilokala sa vraiment émission tokos na partage yango c'est bon tolando fatu merci fifi tomati molobeli kamata my point wana ezalaki fifi tomate molobeli balobi molobeli ya mboka nalingi na éclaircir fifi tomate alobi ke satan moto akosaki paster mpo paster abeta bamishipa oui diable aza na ndenge ne asalaka ministère na bango ezalaka ya bitumba ezalaka entre la vie ou la mort moto azomema mpenza ministère azalaka moto oyo nzambe kaka moto abatelaka ye normalement bazalaka mpenza na kimia te bayela bango témoignage ya lokuta ye masonge moko bima kote moko boye me nzambe kaka ndenge aza nzambe ye nde moto adefendaka kaka soki mosali na nzambe azalaki mpenza véritable mosali na nzambe epuis azalaki na état ya gêne bakoki koya kopiége ye te tant mpe mwana abengaki kaka eyaka boyeboyeboye po atalisaki grande sœur mais grande sœur azali kondima te abibenga ye aya après prière mais ye moko na posa ya sentiment ya nzoto ya milimo ya bato oyo bakoti na nzela ya confinement bakoti ye aboya a changé la date ya prière a kati prière wana ke na bang ya nazo ya lambela ngai boye mutu bokutani kaka na kata net oyebi position na ete soka aza marié to aza na nini na aza fiancé oyebi te oyembala moko na kata douche ya bato kosukola toke mutu musala bonga satan moto akosaki nga satan akosaki onini yobi satan na okande balobaka babi aza type moko aza pe bugar na ndenge na ye toyelevaka ye te me toyelevaka komwa nzambe mpo aza likolo na nyonso me tozolobela ba faux pasteur oyo akoboya akotaka lisusu na nini te na Facebook te tobengani bino bolobaka Facebook eza lie moko ya mabe nzokande Facebook eza lie ya évangélisation bozoko évangéliser biso tozwa parole de Dieu likambo eza na ta nango likambo yango nini na baeglise kuna bokendaka ota mosusu lundi mercredi intercession samedi réunion dimanche culte kende na selfie telema na église banda koteya mikolo etikali landa biso awa bokomi lelo lobi lobokuna so yo ozwi te maa pasteur azwi so maa pasteur azwi te lobokuna boye bosoko to confinement ekosila tozalaka na bino tozala na bino te tozala na bino te bato babengami basali na nzambe te botika ministère ya nzambe kimia ezalaka eloko nini fifi nangi na répondre moke place alobi ke ifo ezala fi wana basi babetaki biloko nazolanda maloba oyo ebimi na monoko ya fi wana na banza boyokaki napesaki ya ne grande sœur ne faute nalobi oza na faute oza na droit ya kotinda leki na yo te ayamba moto bino boyebi te bokutana ndeka na net na kata ndako yaya la maison c'est la vie yo kokotaka mutu yo yebi te aya kokota na kata ndako po ate azosambela lokola likolo na so ezokatana te il faut boyebana ça va moi de lieu de rencontre bokutani oyebi peye bino boyebi te boyoka kaka sango koyoka via pourquoi kotinda leki no akotisa mutu na ndako nana kondimake mutu wana lali yete bango nyonso to baza mpe na faute na place na bango mais pasteur wana azalaki makasi bato mikusi mosusu bazalaka makasi bazobeta ye wana eza kobeta babrazavillois soki akutanaki mpena na likofi oyo eza ya bato ya Kinshasa alingaka zonga mutu na bible lokuta alingaka atanga yango te mpo kongole abetaka moninga ne kongole ayokaka ata mawa te soki bakangaki mosali na nzambe ya kongole na ndaka babrazavillois mais bazolia ye na bikedi na musaka na fumbwa basangisi nakolo bango gloire à Dieu te bakangi muta braza te poza makamba buzoba ozoyoka tozala mayele awa na Facebook eza lié ya évangélisation boye évangéliser soko ozalaka aventurier ozalaka molerengo osalaka makamba mabe komema ngo awa te soki toyebi na makamba mabe papa awa na neti koya nango te po biso tozalaka awa tokoya koloba kombo na yo eza bien te biso pe
bata ba sentiment omoni kaka mutu pasteur wana fashion pasteur wana boga moyen ana makambo ya nzambe po biso bata mangala tozalaka na sentiment moko o tolobeli na muta brazin bongo biso bata mangala tozana ngote nga aza na batebele kutu mutu mosu abenganga abinga kuna ana pasteur moko atobimaka na biso na ye bongo ezalaka te nga mpe nayebi pasteur alingani mpe mutu balinganaka balalaka na bango ezalaka te wana bao babangaka nzambe te mutu mosu wana nakweyaki nzambe atombolisi ngai natiki tika pupula mabele bosana kosala yango lisusu te sokomi lelo sukoli oyo lebo osale pa oyo lebokuni osale pa oyo kanga bible tosalaka na biso babétise babongo yemi tozoteya biso za parfait te nga nayesi bino ndenge wana bible kutu naoko kofungula yango te naoko koyebisa bino baverse te bo parfait yango yani nayesi bino oyo eza terrain na biso topesaka maloba na biso koto bana na balinga net basa bainternet biso moko basa bainternet ta mosu tomonana bamardi ta mosu tomonanaka pete me bino boza kaka wana koloba ya bashankara basika lelo omona bozoloba bongo na se nango ntango osilisi nano esili te osoki okota na ndaka mutu tala nde bokomi otikala motakala tala ndenge bokomi kosamba bamibala yango oyo bazalaka bapasa yango na pale na nga te awa te nga na mibali mosusu alinga ata paster na kati ya ndako to soko ndenge nakoti boye namoni bino ntango naobima boye babima mpona bamakambo ya boye frère wana azalaki paster te c'était frère mais atie bato nyonso to na kati ya panie moko oyo yo mpe tika na oka eza makambo bata babraza kuna bo bata babraza baa banyama bandeko na biso te toza bandeko na bango malgré to bango babomaka biso bakongole bomanioka mais baoko kobeta frère na bango te so ezalaki kongole me bazotuta bazoniata bazovandela bazosubela bapaster bakongole bozwa mayele botala bandaka bato bokende kokota na ndaka bato omwaka basasi yo kuna paster kote oza kuna nayebi ke osumate yo osi ekoti yo nga nazocompare mwana ke nango mosika eza te badinga mosusu baza mpe na baémission eza sujet ya koseka mpenza makasi te soki frère oyo abengama mpena na kati ya ministère nzambe ye moko yabi ndenge nini ya kodefendre ye soki mpe bango batiaki piège mpo tomona eloko ya paster paster moto mokusi boye aza na nzoto boye soki bango batiaki piège ndenge mpo tomona paster bango mpe baza na kaka bango bilaka melien to bayaki mpo baprie na paster oyo na ligne mpo asambwa boye nzambe ye moko ayebi mais soki paster amesala neka kosukolaka batatamaka na savone ya benda auta nango na braza to ya munganga ya lecoque ya brillant po asukolaka bato akokutana na nzambe ngam na osambisa bino te ngai te bomoni ngai nasalela so bapaster mission na boya mpo bayokaka na bango te ngai alobi nde bosala bolibere mpo kala te confineme esila bozonga na babatima soki mpe baza ya kokanga soki mpe boteyaka kaka 2 fois par semaine boyaka mpe kaka 2 fois boyaka mikolo nyonso te makambo oyo boya koloba na ngai te makambo ako te epondaka te tout le temps so bozo koévangéliser oyo baévangélisaka na ndenge malamu c'est bon na boyi te na ndenge malamu mais bandeko oyo batikali tozwa mpe mayele lelo tomoni ya sere na biso nanga ondimaki babeti ye biloko te moto so ondimaka ke basakani na ye général mpe chumadika moto so ondimake mwana tata nazalaki na coupe asasaki makambo na ye ata babeti ye master sa profiter wana mangala bavie master sa vide mope master pasalaki na eloko te mposa nzoto ka ezoboma ye encore na sa confinement mwasi azala te ndenge esalaka mpo mibali biso bakoka na bango kokanga te bayeba mobala mobulu na mwasi mobulu na ntango akobatama boye te obenga na 2 heures du matin tonoli obenga mpasi oluki opesa bakatonoli mpo kaka nzambe so ababimisaka akitalatala bo ndenge tokosambwa nga te ndenge tokosambwa na mitie mpe na kati me ndenge nga te paster zwa maye balobini bien sûr paster asali mabe toyokanano bien sûr paster asali mabe pourquoi pas bafilmaki kaka paster ye nayebisaki bango pourquoi paster asali mabe mais bino bozwi kaka paster bofilme ye susi na bino ezalaki kaka tomona eloko na ye susi na bino ezalaki kaka tomona elongi ya paster oyo aza ndeko na bino moko ya braza moto akongo te ndeko na bino bowuti na kote na bino kuna bolobaka monoko moko pourquoi bofilmaki ye kasi aza frère na bino bosolola bosololi na ye boketisi mbala suka mpo asali mwana eloko te pourquoi botiki mwasi mpo na nini
bo sauvegarder moi na bino mais bo bimisi moi na mbala sambo na minute au muto ndima te que pasteur atikala ko la moi cité ba ko ba la qui petite ma casse bo tia pasteur bo tia moi si iko sala bien pourtant mo tinda ki ba piéger o tinda ki moi si ba ko ya likola moi cité akoyi likola nini o libele akoyi likola nini o likolo akoyi ni moi ça séduire akoki na eta ki kokoya po bango pantalon na bango ezala ko kanga mate mais fallait bo tia na moi si bo tia na moi si bo sambu sika mutaba to moi c'est pas ça ya ko sambwa na kati ndako no yambi mutu azaka na net yo yebite o kotisi 3 fois liboso asali o seya c'est ça ngasala que ndenge nini po azala ki na groupe d'intercesseur ba yaki wana ayaki na mutu ba otambola naye deuxième fois epena mutu ba aska samba ki oto asimba ki yote ote après ka pona nga asukulinga na ba vino so kasala ki ni siko asukola ki o ndenge nini makamona sukola ki abendi dilili tanga ya lebi yepa o osala musala punda te fa beta biloko via ipina lingi na ngate na yebi ke eza batu na mina braza me nga na olo baka ndenge ezalaka babi tozala bourgmestre na biso via ipi babi muta braza ndeko na biso braza vilo mais akoma na ye muta mangala pourquoi bango ba filmer kaka papa pasteur et puis sujet but na bango ezala kini to mona ka mutakala to mona ka mutakala to mona ka mo li soko pasteur Jésus. Tout le monde a dit que pasteur. Tout le monde a dit pasteur. Tout le monde mais pasteur a dit que bakange maboko ma obunda na bato boso batikaka nga frapper nga ki maneta na caleçon pour nga essayer pasteur na sel mabe fallait pour kanga pe moi si bino surtout bilonge monana mais moi ça ko bimane avec le temps batna surtout bazolo baraki non alala ki parce que to sani alati bon alongo lycée moi mikumba ndambo ezala ki to ayeko tikele lisu mikumba nzambe tozala na ba mikumbe yo kutana mutu mo boyebi te abandi ko kitiselo ye sengela ki soki pe kolwe nga deta na lobi bozana likambo yebisa matenga na otika bino tozala ka mayele na pekisi biso ba prière te na lobi nde moni lio ya Facebook eza ya biso ya ba lobeli po ba ngaba ngasa moins sérieuse alo ba na internet tam mutu muso finga moins sérieuse asa kutu sérieuse bande le lobi okuna parce que yo muto ye na ko évangéliser nde mutu mabe babi to mélanger ba sena nzambe te ba o baba nzambe batikala ka bisika na po bona mioka 32 personnes sur 100%. Yo mo mi kotisa ka mi luso la mi zale la place wana ngana tengi na komba batu te toko yebo na bambuma toko yebo na ba acte toko yebo na masolo pasteur aza mutu ka seka na miso batu te pasteur aza mutu batuna ka makambo te pasteur aza mutu avalo ba likamba so ko examiner na ngina lo bani pasteur aza mutu ba polémique te ko swana et le ko swana so pasteur eza vérité no zo bimisa tika mobulu otika mabe botika kindoki biso te tozo yima pasteur pe yipeka botika mabe papa salelo posa nzoto yango tini boya na net so que o repasser veste na yango likambo ni veste ko vana na ndaku te o repasser bako so repasser bako so yoko bima altongo 4 alléluia biso pe ko toto ko kate maman au panier parce que tu viens à la maison dans la maison bah ko beto biloko fele batebele bana ba photo ba pasteur ba lobi na bino bo publier en côté et ça malam tout so publier pas kutana ki na faiblesse bo publier en côté surtout so bolinga na ki na bolingo ya solo bolingo sili ko publier te ko sambu sate eza bien te basaka bandeko na biso ministère o ba memakesa makasi eza kilo eza libende misusu babela misusu bakalingama misusu bakufa posa ya nzoto me ba misusu te mamso ta boloko ne lemba asala ne sute pose sila me misusu te so monika moi ça ta ko lobe loko te atelemi bazala pe batu bakape na ba posa bakape na ba sentiment ngana otika biso na taso na bakambibela ko loba te me tozala kama yele na ba prière net nangana tiabola ndango bomona bakamni ezoleka oya zo sala mais esimbi te internet ni YouTube nanga ekale fona beta code na makambebele na mutu ekoya avec les temps tozala malamu mingi batonso to ba se déranger ki ke deta ozoyoka na te nazali nazo so tana ngana nga ko ya na makambo eza penda boneti bango ba benge omoni pasteur pa ba beti ti bakati kalselo o nebi na kalisa batabraza ba mabe ndeko na bango moko me bakati kale songo eloko nebimi
musala nzambe monaka pasi babeta yo ata boyaki kote ya vérité mwasi mobali bakobobalana bovanda na ekobo ntango otei botika ekobo mobali atelemi gifle nzambe akokotela yo makasi otelemi bilikambo te tu m'as giflé problème eza te kete soit loué obimi na ozi bible nao po tei vérité oye mpe na motema te ke boya mwasi mpo nga na remplace mozolobake botika lisumu kolala sa kobala moto eza lisumu po elengi moko batia na makambo kolala mwasi na mobali ndenge ezalaka elengi eloko naka mpe muteke boma biso ye eloko oyo nzoto motao yango nde muteke boma bato me bazobeta yo na eloko yo moko olingi okati mabondeli ya tata obandi 21 jours ti obandi premier jour bokende na 21 jours 19e jour mon frère oyo oyo kosukola moto na sens ne nga nazotika bino nazolemba bino ka ndenge ezalaka bonsoir ebele bozala bien tozokontinue kaka kobatama ndenge kaka ezalaka me bato mpe bazotambola na bango tozongo te komaka alire ke tokangaka monoko te oyo mpona malade yango esali tombesani nango te baoyo nyonso to bazolela bamicondolence neti ngai nakufeli vraiment baza vraiment connaissance na ngai nabengaki papa leki ya mwana oyo abengami jojo bayenge na france tokoyaka kaka eza kimia mwasi na ye azwa makasi mireille donc bandeko nyonso bakufeli bamicondolence oyo bapase baanniversaire na bango bajoyeux anniversaire moye nayembela bino eza te mpona na kanda ya motakala paster namoni nasa confinement ezotambolaka na bandako biso bana basi tolingaka bongo tozotambwisa voilà nazaka na bino toza ensemble oyo nyonso tu nalobaki nabetisi motu libaku limbisanga nazala te mpona nasakana na bakomba bapaster te bato nyonso bazotunaka babombaki mwasi mpo nani babombaki mwasi mpo basalaki tro bakomaki fatigue babona mpo basambwisa mwana babongo eloko wana etelemaki ya pamba basalaki ti ngai na molobe na nde na kati ya mboka bongo kasi paster akende kosukola mpo babanda action baza bango mbaleka nano moto aye te basali baaction paster asisaki sukola mpo alata bilamba na dushe nde baye bamokwatini bisengo miniti mokie ete nde esambwisaka bato bapaster boyekola kokendaka na basi na hotel paster bokendaka na 5 étoiles ofuti pende hotel bokoti yo moko moto akolando na caméra oyebi ndenge kose justifie na bondumba me na ndako ya bato oza na raison te biango likambo ngo nibili okendaka na hotel te likambo ngo nini boluwaka taxi te okomi na gare yaka kozwanga zwa taxi kwenene ekita na porte esika babengaki mikotela ju na ekobo na mosusu akufaka na mbeto mondeni mpo baémission mosusu tolingaka kosala te voilà nga la tiki biso to se préparer tokota baémission mosusu ekoya nsima mpe ndeko na biso fifi aza na émission na pokwa tozala malamu mingi nayebi ke baquestion eza ebele bato bazotuna na korépondre ndenge ni général alobi babombaki mwasi pourquoi ezalaki baje na bango na mwasi basalaki paster wana piège ye mpe akoyesamaki non général pesho na banzo okoti retard basalaki mpenza paster piège te paster asali 2e séance moyiba atina suka bakosani baokanga yo ntango asali 2e séance fala tikane ya 3e yaye kobenga su mwana soki na sisi prière nakoya kosala yo sexe mpona esprit ya liwa ya grande sœur na yo na nzoto mwana apanike abengi grande sœur na ye azaka na 25 ans asako mpe mama problème eza te abi ya tala moto oyo elakisaki nga nzela ya prière en ligne alobi ke tolala biso mibale asala nga sexe ntango akoéjacule akoverse akoverse nde akolongola nga milimo yana bien moto azoteya biso makasi boye akoma na niveau non yo benga eloba soki prière esili tosisi 21 jours tokutana tindele adresse ya mpona mwana ngo mpenza keza ya solo me bolala te ntango akoya kolongola bilamba benga biso me na condamné ser fallait pas sala ngo me modele oyo o paster ayaki bon soki mpe mwana nasalaki ndenge grande sœur alobaki ke alongola bilamba akende nano asala kwa ake kosukola asala ebanda kosukola baya kokanga yo wana gloire a Dieu me mpo na ngai namoni ke baza bato balalaki makasi bongo balalaki na bango bon sikoyo ndenge eza paster ye moko eloko eza ya kotelema nano bosala eloko te okende kaka kosukola na kokota kosukola eloko eza kotelema sikoyo oteki nango ya kotelema banda na nzela tosalaki yango makambo bapiégeaki ye ya solo balingaki bayeba mpenza ke ye moto azopesa bango baprière ye moto akomi na niveau oyo voilà mais eza mabe piège na bango mpe esali mabe lisumu na miso ya nzambe
pasteur mosusu na Canada na Montréal asali ba parti na mwasi na Kinshasa ti yo kata kuna mela makila nga pe na mela makila koto mwasi abeli liboma ti po émission na ye nango te bazosala makambo minene pasteur wana na Montréal azalaka marié pasteur ana marié na bana mais akelinga mwasi na Kinshasa asali ne ba parti sala loko ozomona nga kata kuna mela po pasteur aza moto misala milili tala makambo azosala ndana nga kolinga nga na ba photo na ye na ba photo mwasi abeli liboma so na tcheli bino e bondima te mais c'était un homme dédié o ate akasa pe na bâtiment na ye bozomona biso nde tozwa mayele. Bonsoir Jocelyne la sagesse tozwa mayele to yeba pasteur abeti ne biloko pesho yango babomba ki fi ba garder fi tala kaka bino mibali bosambwa kate on a sa robeta ndongo ata pasteur ba beta ki bon okene ngani mobi mususu mais biso so ba biso déjà ndongo na lipende afatu bombo sani lipende afana be wi lipende nanga na lakse mobale nanga siko esali nini ozomo lipende kune bokokala mnoko kanga motema te voilà yango wana fatu etwe d'état ba pasteur mingi baza ba bidoba ba faux pasteur voilà c'est on a ça ba pasteur mingi baza bidoba ba faux pasteur musele kakela binga na sina kutala na ka oyo ba finanga mabele ti mabele sala passe. Bonsoir ma chérie d'état, bonsoir Ebele Joséphine Congolo, ma copine de tous les temps. Voilà pasteur a fini mundimi mabele ti e na sukana moi je me suis fini mabele faut ça la kaka ti pêche bongo sikoyo tala niveau to yebani na net boy pona bengo no na ndaku na fona yeba yo na ko bengo mbango na kata ndaku na to vena kitu nganza mina ndenge ni to kutane na Facebook to sole prière na Facebook to milalele ka na Facebook to mikaboneli ka na Facebook ata yumoko. Merci beaucoup Joséphine, merci ma copine. Balala ki na bango makasi bolingi mpe kotika ngate bakesi zo ya kaka mosusu alobi oye pasteur asi ya tala makambo pasteur avant moto bando yemba na cher tous les musiciens balekaka na kati ya nini ya bureau ya pasteur bakenda yo ko yemba na te so pasteur a goûté onano te siko yebisanga sikoyo yango moni batebele bavanda na bandako abone lisumu na nzambe na prier na ngata na net siko fallait bo fana na bandako na bino nde bakanga batima bino pe bo batama bolandi biso awa. Voilà, merci beaucoup omoni mais nzambe asunga aza piégé parce que yemoko akokai ko batele loko na été mais pasteur mo ça pe loko tcha tout droit pour loko les ya kotenga mais ça ba problème nga za mambe loko batenga na tiki bino nalinga bino bino bolinga ngai tozawana toza ensemble bon ngala zana nga o ba finga ba to mo sa net avana na ndako siko bango bazoya na buzoba siko biso na bango na sa confinement mutakala na ne bimi kuna ya bango bye bye.